Oto Bethesda Oto Yebaki na Bundes en Allemagne. Merci. Oui. Tous les secondes, ma casse pour la balle à moi, la mission. Tu peux me piquer la photo, c'est la cata. Papa, mon kilo, tu kangi. Kangi, c'est là. Kangi, tu as. Souveni na madame au bureau de papa na maman. On est millions. Et surtout, on est très content de la vie. Amen. Papier ezali mais pas dans la dialogue, prière, la compréhension de créer la vérité. You be the finest thing I've seen. You're the brightest. The way you the shine, you the bling like me. You're the highest. When it comes to rating, you're the lead. My princess, my only one lover. Girl, I just wanna let you know that no one be like you. Mama bana, namu la tiki toko lelo. Ese moni nos ana. Voilà. Ça va pas pour la. Namoni lebu et c'est où nous allons. C'est na la chic. Ah ok. Vous en avez chic. Naza famille chic. Donc tu es bala. Oui bala. Bon souvenir nous repère ça bango. Na débit à Yanzela au Bakoti. Ouais bah continuer voilà. No one be like you. They cannot replace you cause you are a blessing. No one be like you. You're driving me crazy cause you are my baby. No one be like you. No one. No one like you. One like you. No one. One like you. One like you.
Always negativity. Ain't gonna fold you. Hey, you are my everything. You are my destiny. This is reality. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Toleka. na mbongo zama lukabilisila matufutu kila makalama tizita Tambi euti pona kobalula mwa muke pona baoyo bayokaka munoko ya ndokota ya kizombo te eliko lobete wane zali mbote ya bienvenue na boyei na bino toyambi bino na kombo na Yesu soki boyaki malamu lozongi na bino pe ekozala malamu amen ya wana babengaka kuwa yali mbote ya boyei malamu amen pona bino bato boyokaka kikongo te tosali boyi ebomesana na biso tolobana lingala me tolobwaka mwa kikongo parce que akaka sisa kuna makwendela tosepeli na nde mokoti biso na ku vraiment ezali sengo mingi tosepeli biso toye toza en bonne santé bino mpe tokoti bino en bonne santé yango wana yo mpe moto ozoloba makambo en tout cas ozala makasi mpo ete tokende yango ntina soka vraiment na kombo na yesu tokoti ko tala zosi nzambe azwa lokumu nakanisi mokili oyo po esalamaka na maloba eza boye te voilà maloba wana eza maloba ya nzambe eza boye te alors po tobanda nano na makambo oyo efandisi biso ya boye na kosenga na noko levi akumba biso na prière po bongo emema biso na kati ya mozindo ya makambo oyo efandisi biso boye nasali lisusu ndenge tolobi mindoko eza ebele totika bamboka toya toza minoko na biso ya kosomokisa c'est sûr mais toza mpe lingala e toye na mboko tokuti mpe minoko ebele ya français anglais netherlands dutch eza ebele flamand nyonso tozokomisi kaka nzambe yango tolobi avant koloba likambo nde tofandi awa
tokopelika kamwa moke po tokozongisa nyonso na nzambe tokoloba nde merci mingi parce que liboso abateli bino na nzelo ya molai bosali bokomi tiawa eza esengo mingi mpe bokoti biso ndenge olobi na sante ya malamu eza esengo ya mingi eza mpona ngolo na biso te parce que nzambe apermettre bino botambola malamu bokuta biso malamu yango tokomisa nzambe moke po tozwa nzela ya kokende maloba nyonso ebandaka na nzambe esukaka mpe na nzambe. Éternel des armées, nous venons en cet instant, éternel, invoquer ton Seigneur. Rien ne peut, Seigneur mon Dieu, commencer sans toi. Voilà pourquoi, ô éternel, mon Dieu, mon roi, ce festin, Seigneur mon Dieu, de mon neveu, nous voulons commencer avec toi. Voilà pourquoi nous venons te dire merci d'abord pour le souffle de vie que tu nous as donné, éternel, mon Dieu, mon roi. Merci pour la protection, ô éternel, mon Dieu, que tu nous as donné. Depuis le matin, Seigneur, tu nous as donné gratuitement le souffle de vie. Personne n'a l'argent pour acheter le souffle de vie. Mais c'était une grâce que toi tu as voulu que nous soyons en bonne santé. Voilà pourquoi nous te disons merci. Et il est écrit, Père, personne ne peut venir vers toi sans passer par Jésus. Voilà pourquoi nous invoquons le nom de Seigneur Jésus-Christ. Jésus vient commencer avec nous. Jésus vient prendre tout entre tes mains, ô Dieu Tout-Puissant. Parce que sans toi, nous sommes heureux, sans toi, nous sommes nuls. Sans toi, nous ne pouvons rien faire, éternel, mon Dieu, mon roi. Pour nos santé, Seigneur, mon Dieu, c'est grâce à toi. Personne ne peut dire, non, ma santé, c'est moi. Mais toi, tu nous as connus, éternel, mon Dieu, depuis avant que, Seigneur, mon Dieu, que nous venions sur cette terre, tu nous connaissais. Tu connaissais Pierre avant qu'il vienne. Tu connaissais les enfants qui vont nous faire l'honneur aujourd'hui, avant qu'ils viennent. Personne ne peut, Seigneur mon Dieu, se vanter pour dire ce sont mes enfants. Mais avant qu'ils soient nos enfants, ce sont les enfants de l'Éternel. Ce sont les enfants de l'Éternel. Voilà pourquoi nous venons, nous voulons abandonner ces problèmes des enfants, ces festins des enfants avec nous, qui va marcher avec nous, qui va terminer avec nous. Nous disons gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Bolimisanga papa, la salle se souvient. Nakanisi boye inabino aboye, na moni mutu mon côté, azana bandi to, azana lokolo boite, sauf ka maladie mais pona boye na makambo boye, nakasi biso banso tout aller aboye, to eli likambo moke mimi biso aboye. Ezali likambo ya mariage, kama mariage, ezali likambo ya esengo. Amen. Oyo azana likambo. Soka soka ki on nzela te awa ekota te. Toye bakali likambo moko oyo ememeli biso awa boye. To tiko kana do sambo to kobanda nango awa, poke nango tina salle, to ko suka nango ke moko na moko lolenga yelaki, lolenga ya kozongela. Soki na bagisi mwa mokeli boso na kolobete bakoko baloba soki oteki kalungu na moto fokuta mana eloko ya kutia wana ko bachaka ikalungu pamba na moto te soki moto za kopela ki kalungu za wana ngelo bake eloko moke kozala wana pona koyeba kutia yango wana nakanisi likambo biso ya libala wa boye biso nyonso tout oza conscient et te bana libale batu bakutana kana nzela balingana ka mwana biso ya mwasi akola na bango tupesi nzambe merci po nazomona bilongo nyonso ezali aboye tamye ke nazomona motema ya mutu te kasi nazomona bilongo yango ezo attendre eloko moko eloko na yango ngai pe naza kozela o lisolo tobandaka soki tokomi awa nakanisi biso bapapa soki tofungolaki porte po bino bokota po toyebaki banani bozali mpona koyeba kokota awa boye yango wana soki nakomi awa boye maloba mwa ndambo nakoya koyeba koloba yango wana kimia oyo eyaki na bino kokutana na biso awa boye tosalela yango na ntango po boye na on a retard makasi mingi koleka bato baza na salle mpona baza kozela biso alors voilà donc tosalela ya mafuta tosalela ya mai te po ya mai tokolala awa makambo ya bomoi baloba yango na moi kasi bakoko na biso baloba kioki niengenekaki lambululo ako kioki fingi lambululo eya bakoko na biso baloba bamama na kisasa kuna mpona limbola wana lingala ya facile ezalaki ete mwa madesu ngo omona ngo ebeteli soki madesu wana ebeteli
au lieu babwaka mo bakobwaka te kama ndeso eziki yango babwaka mais oyo ebeteli bamama bakokamata yango bamama lokola bamayele mingi koleka lokumu na bino salam bamama bobongisa yango wana boye botie yango balobaka ekanga journée ekangi journée bana voilà awa boye na biso na komi awa boye biso totikeli bino maloba bokumba biso na maloba oyo boye na yango bolakisa biso nini ememi bino awa po tokoka koyeba kocontinue eloba nasali na banza papa alobi nyonso alobi ke akomisi nano parce que tokoti bien bilongi na biso eza bien moto aza na bandi te moto abukani te totamboli bien mpe tokomi bien ya mibale papa alobi tosalela ya mafuta ya mai te so tosaleli ya mai tozwa pongi kola osiama wadi ata sinza kitoloka mwana muntu kafoti kola biso toza na problème te toye c'est parce que tolobaki yango ke eloko toye kosala lelo ya kokanga lopango tokosukisa yango boye tozongisaka ambiance ya nzonde ezalaka kozongisa tozoloba na lingala mpo bozongisaka po mutu nyonso azoloba lingala azoyoka mpe alors nalobaki mokolo nalobi toza mibali me toza mibadi te toza mibadi te toza mibali yango tolakaki famille bovanda bino kimia likambo tokomemango ntina suka bongele meso tokomi mokolo yango na yango papa toyepamba te epai ya bokilo bakendaka pampamba te naye bokilo yango na sepeli nano na bokilo yango mwana olobai mambo abieke toke esika malamu pourtant nazoya na nzela make mbula na nzela nazobise niataka malembe kowela te po soki lelo nakima libala mpe ya bu mekolo asongi toko ya mibale na sepeli na bino mpo naza kobanga na bikuna amandi eza kuna make tolobaki tokoma 18h30 mais quand même tokomi retard lokola papa alobeli mama mandi tesenge mandi na manye nanga babokilo bakotaka pambapamba te ya liboso nano avant tolakisa makambo toye nango boyekanga bakaze mibale wana ya enekenge eza wana fo bomela masanga na biso ya Hollande kotolo toye kokota na ndako ya bokilo toye na kaze na biso mibale nanu po bokilo tobeta masolo te ki bokilo akazwa mokusawa yango kaze mibale wana eya nanu po tozwi bokilo malamu me bino mpe bobanga te bozwi mpe bokilo malamu po toye ndenge mibali bayaka lokola toye ndenge mibali bayaka tokotika bokilo na biso boye te tobanda na bokilo na biso na esengo lokola ye mpe alakisi biso esengo biso mpe tolakisa ese po tokoti na ndako na yo oyambi biso tokoti na mbongo na biso mibale po topresente yo ke en tout cas biso mpe tosepeli ndenge oyambi biso meka tuiteli moko pambako toye na mbongo na biso mibale bongele meso lokola papa bokilo alobaki ke tosalela mafuta mai te nayebi kotonda no nsima tokende kaka na to natika ona notonda nayebi te mpona ngonga oyo eza likambo ngai na bokilo na biso si toyokani na biso deja tosalela mafuta me nazongiselo nani maloba na ntango ya kala toza komona bamutasi bantu bakoko wana bavie architecte wana kuna na damba banda mbongi ti kuna na mayelobofu mwana simi nzete azokende mwana lere moko nyonso oza kolanda yo koloba mikoko wana azobangela nini azobanga te eza mayele kotambolela
okoko alobili lo basali mwa fraise mayele ya kota bakoko balobaka twenda muye Muyeningi Bosuzaya. etwenda bakingi mako Makonzo. makono Makono. twenda baki makono ndako batonga yango na 4 pilar batie pilar ya liboso nesimbaka ndako yango wana bolimbisa ngai tozobima mwa 2 minutes ya boye soki tozongi tokozanga likambo ya koloba te tokeili na kanda te kasi Makweni. Tosalelaka mafuta. nakanisi nakozongela mwa moke tapa moke na nsima wana moye mpona koyeba koéclaircir maloba ngo ndenge ezalaka mpo ndako eza fondation awa tokosala fondation ya ndako mpo ndako ezala solide alors bakabaka eza dire mpo bato mosusu bacomprendre eloko ya marke wana ntango na bandaki koloba wa boye nalobaki likambo ke boyaki retard nalobaki yango te ok kasi papa azomisinga liloba moko alobi non te merci papa na ndenge olobi ke amande eza nango te bon voilà tosalela mafuta tokosalela mai te ngambo nalobaki eloko wana tosote na biso etape te kasi sikobale kozalaka na ngambo na bino po tokende mbango tokosalela mai te tokanisi epai touti epai tozali epai tozokende mpo bato baozala biso na sale kuna nakanisi tokose komplike mingi te pardon ekangolaka pardon ekangolaka so nabi pardon ekangolaka na yo moto bazopardonne na yo moto kopardonne fo bozala corps commun po bato mibali batambola nzela moso bayokani eza nasali omoni makambo ya libala eza mambo esengo na makambo ya libala soki batension ekomi komata ezalaka so bien te donc yango esengaka batension ezala yango esengaka batension il faut ezala na se po mambo makiese tuna mau toyei kolela te mais toyei na biso mpo tosepela moninga azwi sepela yango toyei ngai nayebi te soki bino bamama bokendaka bawenze okesomba bakopo mibale ya fufu ntango batieli okopo mibale ya fufu ozali na posa kopo mibale ya fufu te bazwi telo oze telo matabisi batieli yo matabisi na kopo mibale ya fufu osombi na matabisi nini otondisa yo mpo na ngai vraiment nayebi te amande normalement mpo na nga nayebi te elobela ngai eloko te parce que bantu tokozonga nsima te tobana kolobaka epa touti eza mosika nzela totamboli mbula tokutani na baembouteillage tout ça tokozongela moto yango nalobi toza na likambo ya batension emata te na comprendre papa parce que bapauvre mpe toyebaka kosolela maloba na biso maloba soki eleki bino na bino bapauvre mpe bozosolola mpe kaka ndenge boyelaka molangi moko ya whisky biso lokwa tondimaki déjà toye na biso na retard ezalaki so likambo topesa baexplication te parce que eza nango telo eza nango matabishi amande ezalaka matabishi mpo ekotonisa te mpo oyo toye nango eleki amande yango eza motoya oyo wana tokopesa amande eza kaka na kaka vovana ekoizana mpo mitema bato esala nini tozala yango na bandaki na batension tozwa mitema totya na se tozokana po moto akoloba makambo aza nini motema ya kokita mais bino bozalaka na pourtour omona motema eza déjà yango wana po ekita papa na respect ya bokilo na biso mpa tozokota Jack Daniel bokele meso bolimbisa tosali retard te na motema moko ke tozali na posa retard yango nabi topesa badetail te
Mais le roi Tondimi, que tu as déjà en retard. Bon, vous me messo. Papa tout ça les en tout cas le papa au Tikoloba kotala na boye eza koyeba motema na ngai te ozotala nga motema na ngai ozomona te en tout cas na kosala geste wana nzambe tata azwa lokumu nde bakoko baloba mako lukumbanza matondo vonga sana ye oui sana tozoka avancer po bandeko bazozela biso kuna na salle faut respecter bango alors nakanisi bozwaka mukanda amen mukanda na bozwaka ezali pona koya ko babe ngoko kanga le pango te mais koya ko bala mwana bala longo tuizidi ba français bien to ba français ba ko te ko pesa biloko dot dot ya mwana libala nana banzambe kana bawala ba yona libala te libala ndi yango boye ko sala amen alors to songante enulu na ye dia uti mbongo tondele ya kadiam dabu tu set mabanza ya solo tozwaki mukanda ngala ngate babenga ko fakti po tozoteka te tozosomba amen mukanda tuna yawo kanda na biso pe totiki yango te toza nango kanda zole tuna yawo ya bible te ba passer à lobby kanda zole tuna yawo ntokomanga te pardon nkano banobeta nzonzi awa nzonzi abanole nzonzi babetaka yeko bosoko salere nga namona nzonzi auti fulu azoya azolela na bandi kutu papa oyela nga na kolelawa mais heureusement fumu nzoke bon papa toza na bapapier mibale awa toza na papier côté maternel na côté paternel zole tuna ya namoni tobanda na côté paternel parce que tata moto azalaka mokonzi biko ya na biloko nyonso wana mike omoni wana masanga nanu te biloko nyonso ya mike bacostume basiper banini tutu papa bimisa biloko nyonso libani mpona ye monaka biloko yango oyo kopesa bokilo vesta ntokosi aliaki yango omoni mama combien ndoki nawa ndoki toni awa ndoki aza te nate mebozomona nga lelo elongi madame voilà masanga eza wana kasi eza lokola masanga wana tozila Ciao, kota mana sama ko lokona bien. Merci. Fumo tout. Papa. Nazoyoka papa. Merci. Toujours dans la côté de papa, hein? Côté de tata. Côté de tata, tous on a des costumes. Bien, vous en avez papier.
toza na papier na biso mais faut ozala po otala olandaka so se kofuna ezela na monke what good yana na dimo obekanga o photo kanga o photo comme ça otalaka na pareil c'est mieux papa omoni ngolo ndiboni bisanga yi omoni papa ngasi na solo na yo omonaki ngai te mais ngasi na solo na molimo na katoko na zongo soka na tapo ye bangai to solo la kanga na yo liboso makambo yo ezo plateforme ya malamu to sala ni bonzambe to sala mutu ya mwana na mona ngati ya bisa papier na kemio soko ba kuna biso batata batokomaki mukanda na ba mama ya mwana photo kwa sumuna photo respecter bato bazala. C'est ça. Merci beaucoup. Mais on comprend. Des super côtés, il y a Tata. Maman, faut que là, on va super à Ouibalé. C'est ça, on va Ouibalé. Ok. Faut que la carte de bon, on va là-bas. Et bah super Ouibalé à Oyo. Ok, à la vie. Costume mi bale. Costume mi bale. Des costumes. Ça c'est déjà mon là. Voilà. Fumula otana kati. Des costumes, des chemises. Des tanga ba chemise là. Fumula katala na kati omo to le bidika. Tout ça la maille là tout ça. Mafuta. Eh mafuta pas. Toza la confiance na bino ya mwana ba otala moyo na ninga passable. Si tu vas déjà faut venir kuiza na soni maki fuisa na. Bon na on va yo ka. Kenda maki fuisa na kenda maki fuisa na ya. Desculpa. Joani. Sulie mi bale. Sulie mi bale. Oyo izaka ya tata Papier maman na ndo sembite. Tala bien. Mona opesa ya mwasi yawa. On va faire un bisou. Je vais t'en tes chaussettes. Sentir. Ok. Ah, là, ma passé. Mouchoir de poche. Mouchoir de poche. Ah, ça ressemble à la cravate. Ok. La carte de banque était là. C'est ça. Mais la carte de banque au PC. Voilà, la lampe de ma carte de banque. Bon. Chaussette, il est choix de poche. Ça va bien, ça va bien. Montre. Montre ça qu'on a combien va tchaki papa. Montre mon papa. Mon quoi hein. Des pannes super wax hollandais. Et ma papa mi balé. Les bitambala.
Oh, ils ont oh, bah, maman. bosolola malamu mpo bobetana mabaku te fo ezala mpenza mai epasaka ndenge balekulaka po ezala te kuna bazoba langage mosusu kote kuna bazoba langage mosusu fo tozala bomoko lokola bapoile ya mbwa tolalela kote moko po ok c'est bien problème ete tozokende papa bitambala mibale yango wana pesanga bavonga mibale nani kotia yo po léopard eza kilo mpe makato esana kote kuna koto place soki ebungi yo mpo bungi moto akokani na oyo tata asengaki groupe électrogène tamatata groupe électrogène machette machette aone Machette bakata. ah ok machette ibongele meso papa landaka ngai yawo bien. 15 kg bien. 15 kg sucre. Donc 30. Papa, ils ont dit bande, hein? Nous sommes allés, hein? Ah ouais, comment on s'est allés? Tu as dit bino masanga na bino pena ya mboko. Ndito masanga boklo ela libiso elegisi so mabumwa po utaki olala. Damijani moko il y a 20 rouges. Pesa mi bani wana 3 litres. En tout cas Damijani to luki kato mweni Damijani ko donc oyo ezaka vi bosoka ngai vino damujani yango bapesi mibale nyonso mibale eza 5 litres 6 litres mais topesi 5 litres bosoki 5 litres topesi 6 d'Abidjan Soussou il y a 20 de Paris madame Batsaba beaucoup tout bagila vous me mettez ça moi 20 de Paris écoutez-moi yango hein papa et pour la bino batata to foko ele to soki wana et nous allons wana totalissima tokotana na ba mama ba mama des super wax des super wax
Noko, s'il vous plaît, docteur Babi, maman ça peut venir. Maman Zouaka déjà, vous savez comment vous avez. Vous voulez vous créer, pardon. Vous voulez que ça passe. Oui, sera présenté tout petit coup. Deux mouchoirs de tête. Et Tambala. Mibale, hein? C'est dans le Mibale. Tiens, on a quantifié ça. Ma papa Mibale. L'accent n'a pas de film avec le Lakuna. Non pas ça, non pas ça. Caméra. Ah, oh. Ça va, c'est Rosanna, je suis de petit, ma papa ici. Tu commis na chaînette, boucle d'oreille, na bracelet. Ils ont raté. Ils ont dit? Exato. Viens là. Ah, bon, on a zoro ba mon pas comment va te na zoro ba pas. 20 ans déjà. Vous ya ko le lisanga ina fuko. Ma. Esa kono. Wana batala bate. Yo tala ga biloko na kati ko tala te. Bakuzongisa. Lachebiste wapi? Tika na pontela. Réchaud, il y a des plaques. Bien. Bassin à monene. Bassin à monene. Bassin à monene. Enveloppe n'est pas commis bassin à monene. Yeah. Fais ça comme bassin à monene. Djouma ma famille 60 litres. Bon, me remesso. Fais ça pour. Aïe, vous vendez très bien le son de l'envoi. Ah, quand il a une foule encore. Quand il a une foule. Bassin à monene. Bassin à monene. Bassin à monene. Enveloppe n'est pas commis bassin à monene. Yeah. Fais ça comme bassin à monene. Djouma ma famille 60 litres. Bon, me remesso. Fais ça pour. Aïe, vous vendez très bien le son de l'envoi. Ah, quand il a une foule encore. Quand il a une foule. Congo, c'est la Tsego, hein, Tsego, la Batila, Tsego. Yeah, on a dit que la sauve Congo. On dit que on a capté ça la maca. Il y a un peu de timo là. Couverture léopard, moko.
Un carton poisson salé dans mon tambo. Un Congo qui se respecte. Mais personne ne se met balé. Personne beaucoup ne se met balé. Ok, on est à la sortie. Mais mon tambo. Oh, c'est la qualité. Susumvimba. Donc pour les Susumkendo, hein? Tusumoyo, Katusumvimba, Tusumoyo. Pour le Mabula pesa la Vimba. Tusumoyo. Balola Rabako. Namoto. Ma. Susumoyo. Pour les vivantes. C'est ça quoi. Ata tsoso fwaka tsoso kaka Tsusu fwaka lokatalo kawa soso awa na sac ya mungwa 6 paquets café na 6 paquets ya sucre. Non. Bozui pena mobali, bozui mobali qui est solo. Vanda na petit là. Femme de cigarettes, sport, na un paquet d'allumettes. Trop fort, ouais. 10 makazo. Na. Makazo como na moko. Na matonge. Ah, bom biso yetu kuma toke to kala yetu kumeko na. Bouteille moko ya whisky. Bouteille moko ya whisky. Pesa mi baleko. D'Abidjan, vin rouge. Il y a 5 litres. Je peux essayer 6 litres. C'est ça. 6 litres. Bandi. Ah, mobile a sali pe cadeau et pas ya papa sengaki chemise. Abi akola ta mobongo te. Aïe aïe. Vous allez les affaires. Logo, bon, tout n'a fait des femmes sur le ici, hein? Faut rapidité, ma monsieur les apôtres. Donc, le mot qu'on a fait des femmes, hein? Bon, tout n'a pas fait son vélo, hein? Oh, ils en ont bon. Na awa, papa, vous en avez, hein? Bon, awa na moni, bon, libala, bakomi awa, 2500. 2500. Mais bon, il va avoir combien on a facture moko. Donc, c'est que ils ont englobé la facture de ce miba. Ok. Et que l'on passe déjà sur la valeur. Oh yo, la minute awa. Na tika na oya batata parce que kuna mbongo izali. Na sens c'est malamu, hein? Awa. Bongo ba signaler mbongo libala te. Le seul côté tata na côté maman ba yeba na bango pour na mbongo libala. OK. Comment qu'elle a pando? Bango. Nabi OK, na kangi. Papa Bokilo. Mbongo libala bosengi biso 2500. Biso to zana
oyo tokopesa bino comme eza nango wenze ok wenze tambola tobongisi 1250 oyo tobongisi po na nzimbo za lomo tala nazongiseli yo maloba tosalela mai mafuta mai ezalaka Ok, papa. tosali boye lere epusani mpona likambo ya groupe électrogène okanisa suma moke malamu mpona likambo ya facture na bimi mwa moke basegonde tozozonga soki liloba tokozanga koloba na bino te nasali bango kobosana te papa nalobi mpona likambo ya groupe électrogène kanisa malamu mpona facture tobimi nano mwa moke soki tozongi tokozanga lilo liloba te tuma kwende oleka wana bien oleka bien apa tosali boye en tout cas na maso boyebi kosala tozokala nzambe mpona kopesa bino capacité wana boye ya kosala oyo bokoyebona kosala mpo bato mingi omona ya ye akotilaki na fenêtre ebimelaki na fenêtre asisi makambo nyonso na fenêtre et pourtant nzambe tata asala porte po yesu alobinga naza porte po kende mpa nzambe efoleka pa na porte wana eza boye te alors voilà justement donc biso ya boye tosalaki raccourci na politique abenga porte mata mpona nini po kendamaki fulisana nazoba mpona biso alakika sipona bato angani totikaki kuna donc faut tomeka kose comprendre mwa moke po tosinga ya bendabenda oyo ligorodo simba kuna ye asimbi yokate bendabenda bazoba bato bakataka ligorodo kiona kwa soki kumvondanga alors ligorodo azali awa te mwana aza tusufu ate oyo okuluka talo aza ebembedula te ebembadula obengaka ebembadula wana sokoki so ebembadula so batie na so somo bomona bapri ezaka toujours différent awa tozoteka te awa toza koteka te tozomeka kosalela identité na biso na kosalela identité na biso respect eza mutuel alors soki tolobi tozonga mwa moke na nsima alors ntango papa ayaka na mwana biso tobiservaka mwana mokolo ntango azotala oyo bazoyeba makambo nyonso te nasaba mama bozo comprendre esika nini nga nazali alors elingi oloba te ko cimetière totie bo na kati bozomona ndenge mosusu na libanda bozomona ndenge mosusu mpo cimetière soki ozotala yango na se ozomona mikuwa na libanda eza bien décoré eza ndenge wana te awa tozoba makambo ya bopololi oyo babaka vérité alors voilà justement donc soki tobungaki tozonga place tobungelaki tomeka kobongisa eloko mpo tokende pri wana bopesi biso papa sepeli te papa sepeli te mpona nini toboyi kobimisa nyonso ya mike bokosala biso evandisa biso lisusu ya mingi yango wana soki bobongisaki ofil de fer mpo basala yango bavoiture ntango toki bana mike fo badresse yango soki badresse fil de fer te moya kosala mpenza voiture wana eza malamu te meme bakamarade bakosepela yango te nzambe mpe akosepela yango te mpo banzela etengama eza banzela emaka biso na nzela malamu mingi te yango wana papa wana ezalaki moko ya likambo na kwa koyeba koloba likambo ya enveloppe oyo ya groupe électrogène lisusu nalobaki awa soki botali mwa moke malamu mpo tosalela ntango tolobi te ndenge nini mende na place ya facture papa en tout cas mpo tozali aboye na nsa biso tozoka bino baninga boza kuna boye na tata na mama na moumbu ya nkolo aza koloba makambo na kasi tozala mwa breve mpo toloba ete 1200 touti na 2500 mpo bopesa biso 2000 kimwa tate balobi makasi mingi bobongisa na 2000 wana boye mpo tosuka wana mpo tata atikala te koyimayima mpo tata abakisa maloba te to alongola maloba te so batie biso 2000 wana boye botali likambo ya kolema oyo likambo ya groupe électrogène wana soki totamboli tofuta baninga wana boye ekozala lisungi mpona mitema na bango mpo biso totala ya awa boye mesengeli totala nyonso mpo bango mpona bazoyimayima deja moto moko tobenganga lobi me bino bolobaki bokosalela mafuta soko bokomosalela mai elobi papa nasali boye papa tala nazongisi boye nabandana na oyo nasulisa na oyo nabakisi 20 likolo tokosomba groupe ya monene mpona kolanda mabu mosusu ya mbongo ya libala
Papa Bokilo a aimé bien. Kimbo on va laisser là. Très bien. Pour lelo, même où il n'y a pas d'anga, où il y a la moine, à Rosanga, à quelque chose pour la yoté. Ils ont un compte en bon bal. Oye, on go kende. Oh, Jia Gomelango, qui peut tamiser mal, vous me remettez. Moi, la compte en bon bal kaka. Le nier le si la raté. Tu vas n'abolir un mot, tu vas n'abolir un mot, na souka. Tu peux savoir. Et c'est moi qui tu peux savoir chance ou grâce, tu grâce bango, tu bois que la bango va fleur, va qu'il y ait des bosses, va zanga bagène. Bango te la biso ba koko wana vunga, to linga te, tu rejoins yango. Ils ont un compte à mort liba. Papa na yo ki olobi to soka na 2000. Ah papa, so so amela ka iloko ekoki na muongo. Oh so akamele loko ekoki na mongo nete koleka te. Bashit na bashit. Abantu beta bashit. Donc au moment na soso ke poupa. Vous comprenez les soso na poupa zone et loko kangami na gauche. Alors, pour loko kangami na gauche te. Papa, na baki ici. Mais na montagne solo ba na comité. Na koyo ka solité. Tout ça est la maille. Yango wana la place na pesa ni 1250 na balisi 250 1500 bon le meso tara na somo silo malo limbisa papa na sali to masu libanda te nga papa kino na meza toujours ya kotenga na sali moshi. Papa Bokilo, qui nous est à Rotenga? Bien, Papa Bokilo. Nabi Mamoké, national don da Kento. Na kwenda takwenda sakidila no kadivo ko nganga ngandu kalako yala ngandu kalako Monte nazo seka. Mobala seka ka. Mbala seka ka. Papa Bokilo, vraiment, ndenge na lobai kaka ke so so va amele loko atala loko ngwa komela. Soki ko kata komela te. Atako to bokami a komela te. Mais ngai na ke na so na don na Kento. Kalbi na ngai vraiment mambo pe eza compliqué na déjà na compliqué te za na kaka bon. Ambota si sayo. Tozolanda kasinga tonga. Tosoki ndenge nini? Ok. Obakisi oyo pour mes amis. Nazoke n'est pas beaucoup. Donc on a un incompréhensible à comprendre. Parfois des choses sur la rana mon. Maman izo ngombi kitateka. Ngombi kitateka la mkoto kono. On a na copia. Nazana copia. Wapi copia? La kisa biso copie. Oh, ils sont dans le côté en côté. Oxygène. Tata nzito. Tazuyoka. Jimbo za longo. Bongele meso? Mwene. Talo bonisa wana. Tanga. Kena yoka na muno. Tanga. Kona lobaki awa tozo salela vérité ma Kasi yango na ditanga. Soki omoni oza na lobi na public bayoka. garita wana. Ozoki mambo. Mbongo batima ngo. Bato basala mbongo nde bato basaka mabe biso kola kana mbongo te to kola d'échange. Biso kola kana d'échange. Alita mbongo yebe bisima minusu to mokili asi. Mais yango beso bongisa mokili yango boye yango ndo tabisa mokili. Mais un numéro moko faut za normal aussi. L'argent. Voilà. Faut za mission aigle pour le monde mbongo. Fundi kama samba. Tiens mon ami. Papa. Papa. Il faut que... Eh,
amuta sisao nazola tsafu boye luta mvutoke idiaka nazola tsafu boye luta webi mutu alingi mwasi na ye asalelaka ye dépense ulingi mwasi kaka mbongwe ozana mbongo ozana nyonso uzana mbongo sali nyonso yakobala yakobebisa yakobongisa nyonso kaka pasi na yo badinanga ngabime wana bazoyembela biso po tobunga to po tobeba olingi mwasi kaka mbongo lisoakata wana bolikambo te baanalizaka makambo balobaka mais pa ya nzambe eza 1 plus 1 égale alors voilà ndenge abaki papa kingo eza ya kotengama mwana babotaki bato mibale toko maso mingi te naina bimana noko lisusu kuna na mama soki nazongi na kozanga liloba te kagendele mu makasi toyokana nakasa toyokaki nzembo wana bayembelaka biso na mokili wana boye nalobaki eloko moko liboso nalobi nazola tsafu bwaye lutaya moto oyo alingi mwasi na ye asalelaka ye dépense na oyo nyonso papa olobi na biso ya boye mwaye tozekana eza te otango tolobaki ke kingo papa eza ya kotengama okendaki oye olakisa biso kimobali na yo obakisaki lisusu oyo makanisi na bino ebongisaki to makanisi ya mobali ebongisaki na kosala yango kuna mbanza mato kuna mbanza mato bozongisaka bino bandeko boza mwa moke na basage po balobi twenda muye mbingi toza na mboka ya complémentarité tozo ko se compléter pour na nini soki bongo te moko mosusu papa kozala te nga mpe na kozala te alors boye na makambo bosali yango na lingala eza makambo akobeba mais soki tozozonga na bokoko na biso po bakoko na biso baza baarchitecte oyo motu moko olongola aza te bo makambo na bango nyonso balolela biso eza na mokanda ya proverbe eza na mokanda ecclésiaste eza na mokanda psaume eza na bacantique eza na bible mobimba bakoko na biso bayaki bato te po bato maboma nde tomona awa donc ezwi ezaka ndenge wana te yango wana na makambo ndenge osali boye nzambe tata abeta kashe na ye biso tondimi mbongo oyo na oyo akolema tondimi ya mibale eloko na nga loba boye po nga nayebi na ngai te mwana na biso nga natindaki na damba epai donc omona nga na bombo yaka na tensiomètre bocha mpona sukaki na ngai soko omekaki soki osengana natiaka loboko bocha tensiomètre mote na gangi matokosio tension ezongi vraiment tosepeli omoni babiloko oyo eza nango bilembwa eza basigne ndenge papa alobi fo bolandaka ndenge tozolobako très important eza basigne basalaka po mobali mpe so alingi mwasi na ye akobimisa mpe 2500 kakoli na ye te amen mais lokola bamikolo batika yango yango mpe tolandaka kaka tolandaka pai ya bamikolo donc eza nango teke bapapa bakomplike biso te bakomplike biso na eloko te kutu baza famille ya bien boso famille mosusu tolali awa ngana lino olobaki nzonzi kuna na Bruxelles kaka soki na Molenbeek soki wapi papa ya batetela mpe kaka boye badiskutaka mingi te mibale misato abo balobi eza mabwaso esoni vraiment esengolanga yango wana po tokote na famille malamu ya mibale papa alobi mwana mwasi aza na damba eza na ngwaa damba eza na ngwaa biso sikoyo toza na beo po tokende damba kasi felo kaka felo kaka boyanga felo biso wana na dambe mais tokosala nde makambo etambola tata mwasi wapi etondekosi bobanga te biso toza mibali mobali akufaka kaka mobali mokolo moko te tokolata jipe soki moni mobali okomolata jipe aza so mobali tozongisaka
nzondi tuna yao tozongisa tokomi na biso na suka tata mwasi naza na posa ya mwasi na biso tata mwasi Mandeni pingas. Nasa papiera. Tata mwasi La cachette c'est mon habit, ça dit complet. Fallon. Oyebi mobali oyo. Oyebi. Soya na ya. Ngala yebi. Ah OK, c'est bien. Voilà. Papa Tsaka. Mwana na biso yeyo alobi ke yonde mobali na ye na yebi te soki yo po yebi. Oui. Potola tine la maman. Frère moi la biso nzembo moko alongi 1 plus 1 est égal à 1 unité. Nakanisi nde bakoko balobaka mpona kokende su mosika mingi te so na bi bakoko eza mokanda ya soma balobi donc kopo moko kaka soki emonani biso aboye ekozala malamu olezala bakopo mibale nga linga kopo moko abo po toclotire lisolo oyo tosalela bato baza komama okapana longo sheri na Amen.
soki mobali na oye wana kati makambo nyonso tu ya mike na kobakisa na likolo donc ekangami na likolo ekangami biso toza bato to bainstrument nzambe ete ezala mpona kokokisa maloba oyo mais tant tozoloba nde wana nzambe tata amona mitema na bolingo na ye kati na biso soki mobali yeyo mama ofungoli masanga oyo oyebi signal wana osalaka biso mokolo wana naza na mposo orepeta na miso ya bato nyonso awa boye comme ça awa boye esanano pour nga nazwaki enveloppe moko awa nayebi te soki eza autorisé biso enveloppe wana tozwa yango ya mbongo ya libala na yo wana tokozwa yango biloko nyonso tosengaki bapesi yango yo aboyi siko soki ezali yango yo kopesa biso yango okopesa epai ya papa po tokonfirme ya solo mpenza ke makambo nyonso tu toclotire yango sikoyo mpo bato bazozala biso na sale mpona tolingi kolekisa so ntango mingi te tobana biso liloba soki ezali yango ofungoli masanga wana otie kuna boye opesi mobali no bomeli ndenge ezalelaka kotia na vere te papa ofuma filmana Baby boy. Mais là bien gros. Oui, ça est bien. Voilà. Si, mais ça moi ça. Oui, oui. Oui. Ça va. Kangi nsila papa le bana nzonzi alongo wana po papa mona ndenge azozwa mbongo allo tika ezaka bien nga sepa komona azolinga temisa mwa Ça va que ta vie d'avant. Merci. Merci. Merci, papa. Nous avons pas mon chaque fois. Amen. Amen. Merci. Merci ça papa. Tikaite. Opesa pe makasi pale kinayo. Pesa pesa nzebo. Amen. Comment c'est belle makasi. Merci. Oh. Merci. Bon, on va passer un petit peu. Gardez-vous. Ouais. Allez. Attaquez. Papa. Attaquez. Attaquez. Ngelo na ina ika ya ngwana na tete. Indicabo. Basi basi. By the back. Père très saint et éternel Dieu notre Père, nous te sommes infiniment reconnaissants Seigneur. Nous savons que c'est toi qui as institué les mariages et nous venons d'assister Seigneur Dieu à ce que nous pouvons appeler réellement le mariage. Mais selon la tâche que tu nous as confiée au Père, nous désirons recommander à toi ces nouveaux couples afin que tout ce qu'ils pourront projeter dans l'avenir, Seigneur, leur réussisse.
Nous avons été témoins, Seigneur Dieu, de leur engagement. Ne permets pas que l'ennemi, que les diables puissent prendre le dessus sur eux, afin que ce qui a été pour chacun de nous un sujet de joie aujourd'hui, Seigneur Dieu, puisse demeurer. Quelle que soit la situation, aucune personne, aucun esprit ne pourra s'opposer à ce que toi, Seigneur Dieu, tu as initié. Tu as dit dans ta parole que personne ne pourra maudire ce que Dieu a béni. Amen. Seigneur, laisse que cet enfant qui vient de se marier aujourd'hui, laisse que cette famille qui vient de pouvoir occasionner cette occasion de mariage puisse connaître la paix, la joie. Nous recommandons à toi, Père, le reste des cérémonies. Nous irons dans la salle où il y aura à manger, à boire, et les gens vont se réjouir, danser. Père, ne permets pas que cette réjouissance puisse occasionner quelque chose de mauvais. Nous désirons, Seigneur Dieu, que ce que tu as commencé avec nous, Seigneur, aille jusqu'au bout et que tu puisses la continuer avec nous. Au nom de Jésus-Christ, nous te disons merci, Seigneur. Merci, Seigneur. Amen. Amen.